Tobe makambo. Biso que na soulèvement populaire, il y a un dialogue. Dialogue, na rassemblement. Na rassemblement, des bons dialogue. Biso que na soulèvement populaire, il fallait soulèvement populaire et ça là. Mais le roi, tu as toqué Kounate. Donc tu appelles le roi au Salaté. 2019, vous trouvez ça Moussika. Nous avons la Kabila Kakaboué. Nous avons la Kabila Kakaboué. Nous avons la Kabila Kakaboué. Tina Souka. Mais comme 2019, vous avez ça, vous avez ça Kanda. Vous avez ça Kanda. Vous avez ça Kanda. 2019, la sensée. C'est pour noter que non, l'élection de 2019. Et ça l'a gâté, et on dit qu'avec au Salaté, tu l'as 2019. Toi aussi, dans la Kabila, le 19 décembre. Mais toi aussi, dans la Kabila. Tu as comment le 19 décembre. Tu as comment le 19 décembre. Toi aussi, dans la Kabila. Donc, il faut à l'ongwa. Nous avons posé comme tu es là-bas. Batounaye, hôtel de ville, tu n'as pas Zandu. Donc, et tu as mis sur le coup de début, sur le Sokako, donc, nous avons tous le silence naïf. Nous avons le silence, tous les naïfs. Donc, aussi, dans la BMB, comme les 19 fois, bon, et là, on a eu ça, ça va tout, politicien, combat congolais, on a eu ça, va rassemblement. Donc, Bango ne surtout, ça va mailler, donc, va démissionner dans Bango. Bon, et là, comment on va ça là, exactement. Va voter pour les députés, va voter pour le peuple, va voter pour le parlement. De la raison matin. Bana bazo tangate. Bon vous ta mutumbonga muke monde va vous minerva les belé. Bon démissionner. Ça veut dire mboka na bino Congo comme ça linga mboka na Congo. Bon démissionner bino nyo surtout. Ba parlementaire, ba ministre bobo ya bino Kabila l'air yango. Bon démissionner. Bon démissionner. Boso ya place oyo beta. Comment le coffre makambozo luka héritier oyo luka di lobby yo moko moni sort nango. Ozana le mwana muke carrière de ça muke. Carrière de ça muke. Bako sala bango yo. Bako sala bango yo. À la longue temps mususu. O beta sou musique té. Yo manesi baba. O ba robenga l'obélix di Zaïre. Ozana na achini héritier. Ba misia danser, ba sila ba congolais, al doit petit bino zo comprendre na bino rien. Beaucoup comprendre rien. Ou le vendre beta musique na Congo ne bra Congo beta bino musique ya masanga. Ozo ba mbongo na yo. Ole ba mbongo na yo ale. Okoma otumbo na ba combattant. Ba combattant sali bino. Ba isa bino. Merci beaucoup na bandi nyonso ya Congo France au Bozara. Ebele Bozara vraiment belé au Botala biso pe bo sa confiance na Yannick Wenge. Moto atonda ki bonzambe Bozara vraiment belé partout na Lyon, partout na Rennes. Botala biso na Rotterdam, na Bundes partout. Merci beaucoup. Na le boss José Didi Dipumba Moussala toujours zo kitoko. Merci beaucoup na maman Sophie na Rennes, maman na Médé Maxi, na rata Rennes maison, maman Sophie na Rennes. Merci beaucoup. Na 0044 maman Nadine Malila ya docteur Alain Kombo. Merci beaucoup na Jaurès Ndissa le tout puissant, mais c'est le millionnaire combattant ya Makati be combattant ya Mbongo, combattant ya Pierre Raté. Merci beaucoup na bien tout Botala biso la émission au Shotsam toujours rap pour na bien ba combattant to betaka masolo par rapport ya Marambo et to ko le Congo, Marambo le toujours na Congo, to le par rapport à l'actualité ya Marambo to le Congo ozoleka toujours na minute na pakafeli nzambe ya ba combattant ya mboka oyo Afrique du Sud alobaka pima pona mboka na kitoko makasi. Merci beaucoup. Toloba vraiment par rapport ya Marambo tout ça na Zando ba doto kufa madame ya administratrice azaka na Zando a tout kufa ba sola ba kufi ba mbele salami toloba pe actualité ya concert ya hérité watana be unyo zala na lobby le 15 otoleka na Olympia et Simba qui ba combattant lumbe les arara. Tout ça, parafeli, tout est ma solo, car les alara. Bonjour, parafeli. Bonjour, ça va? Ça va bien, bonne santé. Calme. Merci beaucoup, parafeli. Élection comme en 2019. L'habité, ma parole, les années. Élection, et comme en 2019, les sous. On a eu tout le monde Tout le monde Nous avons un soulèvement populaire, il y a un dialogue. Dialogue, un rassemblement. Un rassemblement, des dialogue. Nous avons un soulèvement populaire, il fallait soulèvement populaire et ça là. Mais le roi, tu as toqué Kounate. Donc tu appelles le roi au Salaté. 2019, tu as toqué ça Moussika. Tu as la Kabila Kakaboué. Tu as la Kabila Kakaboué. Tu as la Kabila Kakaboué. Tina Souka. Mais comme 2019, vous avez ça, vous avez ça Kanda. On a pas ça Kanda. Vous avez ça Kanda. 2019, la sensée. C'est pour annoncer que non, l'élection de 2019. Et ça l'a gâté, et on dit qu'avec au Salaté, tu as 2019. Toi aussi, la Kabila. Le 19 décembre. De toi aussi, la naïe. Tu as comment le 19 décembre était.
Donc, comme le 19 décembre, toi aussi, la naïe. Donc, il faut à Longwa, nous avons posé comme hôtel là, Batounaïe, un hôtel de ville, qui n'a pas Zandu. Donc, et Talibi Sokou, tu t'es mis sur le Sokako, donc, tu as aussi le silence naïe. Tu as dit que silence, tu as dit naïe. Donc, tu as aussi la bien, comme les 19 francs. Ah, oui, oui, merci beaucoup, Parafeli. Dollar et Mati, le rôle, il y a des gars, $1 comme dans 1600 et quelques. Vous voyez qu'il y a 1700 francs. Moi, la famille, dans le Congo, par rapport à chômage, les autres, $, les autres, mata, marmoye qui m'a bien à Congo, au le bani. Bon, et là, on a eu ça, ça va tout, politicien, congolais, on a eu ça, va rassemblement. Donc, bango ne sont tous, ça va mailler, donc, va démissionner dans bango. Pour là, comme on va ça là, ils ont été. Bah, voter bango, c'est pas député, bah, voter pour le peuple, bah, c'est pour le parlement. Dollar réseau matin. Bana bazo tangate. Bo vuta mutumbonga muke mo na vuta minerva le belé. Bon démissionner. So bo limboka na bilo Congo comme so lingamboka na so Congo. Bon démissionner bilo nyoso tout. Ba parlementaire, ba ministre bobo ya bilo Kabila l'air ngoy. Bon démissionner. Bon démissionner. Syndicat de Koloba lukele map maramo bo pa maman so ndaku ba PC so ki 2 ans akoma na Congo te. Habité par rapport à l'élection salamana ici la poya na Congo to ndé lukele ma rubrique mo makambo na nyoso ya niki ozoloba otu na ngai o seni de Kolo o Moïse Katumbi o nani na isa o déjà bien avant o nani mon ancien na isa déjà makambo déjà bon pour tout ce qui va bounder la Congo le comme bounder la Congo donc ici malango to pesa mutu desa Kabila ozana Rwanda utana au Rwanda zoki na badini kuna utana Rwanda lero yale yoko pesa no batu ba 2 ans mutolo neza na Congo te ba kundo na Congo te ozo luka yo moko yeba okoyeba tamsu le 19 okoma na biso te ozo luka yo moko yeba Kabila oyebela ko zo luka tamsu okoma na biso pete etali yo na batu nozo tila ba poison na batu na yo o ba komi comité la ba poison bango moko mitali bino nyoso tu ko bo zala te bo sala pete bo kima to mona bino kutu te lepso to mona bino te do boza mayele Kabila donc yo place dans le Congo donc année aussi le 19 décembre so telo teti ah organisation passe ba kunda koko na yo na Congo ça va Congo solo Congo komi lokola eloko mo chaque mois faut le moins salama ba kufa ba innocent ba kufa les 14 ans ba dozo kufa na zando ba policier ba kufi ba te belé ba kufi na muto asimbisa ndo mama na pla kufi azu masasi eza nini balobi o batati ba kitenda rouge batamonanse mutu basali ba joa eza batamonanse mite na bango ba mama on a sali combien de ans na poste wana longwaka te na bango bakimbuta basali combien de ans na poste na balongwaka te bakomi ko bomana bango na bango on va pesa ka baje ya Kabila zo bomba tunai et pas aussi ça va onyoso baba mayele bakimaka lere yango oso okimite lere yango soza mayele kimaka lere yango ba bomba bino décembre kutu musika bo sile ebele boko sila ebele ba bomba bino to ba bomba bino nso bokolia ba poison bako boya kopesa bino ba visa ya mboka binene ya Europe même Afrique du Sud boya kopesa bino ba visa bo suka wapi exactement ba chinois bo travailler bien te to ebisa ki bino c'est bino so parce bana mayele ba congolais à solo batio ministre boya na yo batio député boya na yo so batio ministre boya ne ntaka pas ces na Congo bon yo ministre pona bien ya yo na famille na ona mwasi na bazala bien ndo ndimi si le peuple congolais va souffrir le peuple congolais va souffrir allez yo qui doit ça la cassette il y a beaucoup de makambo beaucoup de mapozo beaucoup de masasi so beaucoup de bino ne surtout engagé au boya na kopete na boya na ka engagé kana osala ngati osala ngati ezala ko abilo chibal to sabo na komba basali badi bangatita to sabo na komba mais basali nini baluki intérêt ya poche na bango bakei so sabo to mayele fala boya na bo makambo yo ba ba ndimi po ke na cha moke na poche momi na ngaza la bien ba petit na ngaza la bien ba na ngaza la bien mais bosani peuple congolais azo souffrir et puis petit moko esika na ba village mususu na ba Congo batangisa bana ba créer na nini na Bikedi présenté batangisa bana na Bikedi ba ko tableau mais yo ba député ya province wana oyi makambo na nyoso tout ba ko na Bikedi na tableau so lo ni sala ke non yo ba député ta musu ya province moko boy
professionnel bazo souffrir makasi ezaka nini mutu esalaka bango bongo yo ozozwa mbongo ozolia okipe bango te mpe après élection okoluka oya wana opostile bavote baza ebele ti baza ebele ata ala kisasa nde bavota bazakari banani bazakari bavota bango ti bato bavota bango ti moto azwi mpe avwana ye ake apesi ye eloko ndi baosala kisasa eloko ndi baosala kisasa eloko te soki oza zakari so oza moto akasai so oza moto awapi kende na kasai en tant que député soma bakaye soma bakle soma balivre pesa bana classe bongisa baekole donc batie o député kaka mpo oliaka mbongo yango na kabila tiela bango baposo bango tifo badaye merci beaucoup Parafeli toujours merci beaucoup ndenge répondra toujours na baquestion na biso merci beaucoup na Joras Ndiko le tout puissant monsieur millionnaire 0040 maman Nadine Malila tous en Parafeli tobeta masolo par rapport à l'actualité hérité watana des musiciens congolais avec un concert na Olympia le 15 août koleka avec vraiment tembe na ba combattant tout monde qui ba combattant pe afu d'ici ba lobaki ba poto ba sangana ki ba ki na Olympia là pour concert betate azaki vraiment déterminé na concert wana okolo ba nini nani azaki sima héritier to loni ça qui passe à cirque au beta concert pour défier bino ba combattant bon pour ngai ba héritier na ba mpukwa ye héritier yebite ki ba kofi ba kima musique ba papa yimba ba kima na mboko ya beta musique ba kima ba jibe mpia ba kena ba beta ba olympia wana ba kokate ba ko beta te ye héritier mpuku ba fali tout bon merci quand ba combattant sur bazala ki place wana na concert à lobby merci bon baye ba ke ba ko beta la bango te ba ko beta la bango te za ko ngana fa na ngai awa lobby na moni soki na bobeke nani musicien ya mongo wana nani musicien ya mongo wana nani oyi mabanze manzambe Thomas Lokofe bazo ba papier na ye soit disant robeta wa mazala masala nga combattant secours to longoli ba papier wana nyoso tu o bozo luka awa so boye awa boye ba déjà nga zaka déjà bien préparé naza sous la tente na bobo na bato na balabala na ko yemba liboso église pour concert beta maté nga déjà bien préparé to aussi là bien na mona général to aussi là robeta kutute au moins vous après ba combattre belito mona ka ngai moko liboso ya place oyo obeta Thomas Lokofe makambo zo luka héritier oyo luka di lobi yo moko moni sort nango ozana le mwana muke carrière no za muke bako sala bango yo à la longue temps mususu obeta su musique te yo emanesi baba o ba robenga l'Obélix di Zaïre ozana na jini héritier ba musicien danser ba sila ba congolais al doit petit bino zo comprendre na bino rien beaucoup de problèmes rien ou le vendre la musique dans le Congo ne bra Congo bet la musique ya masanga ozu ba mbongo na yo ole ba mbongo na yo ale okoma tout mbona no ba combattant ba sali bino ba isa bino ko betate ti kabila kolongwa to yokani tina ba ko beta bon musique na bino pe ezala ko impact te na monde musique a besoin d'impact dans le monde vous avez sa génération en génération de génération en génération tant que ça on ba concert na blako kasi biso sepela ngo libanda to sepela kata ya mona imana mo a 14 ans à la concert yo héritier ko lobate les enfants dans admis ko lobango te nous avons un concert donc pour même ça mentalité peuple congolais donc bana babeba papa babeba mama babeba bana babeba lo bilo olingi bokomona ko ka jour réel bokomona ko jour réel par rapport à ba combattant nyonso bazaki wana Olympia lobby bautaki ba Bruxelles bautaki partout bakutana wana malobani ngolo ba bango parce que Joras Ndiko le tout puissant mais c'est millionnaire ba ki so kutana Parafeli yebisaki ezaki lumbe ya dégâts okolo bani na ba combattant nyonso bayaki wana batumbi bapine batumbi mituka merci pour ba combattant nyonso tout ingeta yango na sepela musala bosala ki lobby to continuer kaka na volonté wana ezalaka pe apesa bafuta ka biso te mais volonté wana ezali ke ya mboka na biso merci na ba combattant eloko bosalaki lobby alali te ti l'air na yoki ki bakambe komiti ba 1 heure 2 heures na bengi poto ba isinga bitv réussite total alors bo continuer na volonté wana nde yango to bungisa mboka na biso volonté wana to kobenga na kanambe to benga moyiba kanambe na batu na ba mibi na ye na volonté wana merci en tout cas merci na seki merci mingi na ba combattant tout ingeta na bino yango yu ba otaki Belgique
bautaki Londres, bautaki Canada, bautaki Suède, banini. Merci. Ingeta toujours toujours bunda bitumboza jusqu'à titre aux victoire. Victoire to bageza victoire ani te to bengani kanambe to yebiso so ba congolais to bongsamboka. So pas yana mabe qui combattait ekufa te. Qui combattait ça jusqu'à la mort, combattait kufa jusqu'à so akufi. So akufi ne qui combattait jusqu'à la mort. Bon victoire to zo la biso, c'est certain. Mais qui combattait jusqu'à la mort. Attends, il y a président peut acheter. Bon président sikao ya wana so combattait jusqu'à la mort. Yo ka so zani. To sala na mboko ba Afrique to sala ngo. Boso to ke Congolais ko ne bank sabiso. Na ka mboko na ngai. To ba tio Congolais président ale. Ngala banga na bango na sasi. To sali ma benandi maka yo lobi. Wa qui combattait kufi. So ça jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort. To sala malamu pour na Congo. Mabe to sala pour na papaya. Bona mona so to sala bakoko na so lobango. Baba simoki mbangu. Baloba makambo yo. Et Mairie Patrice Lumumba a déclaré indépendance. Il y a des combattants, c'est des combattants, c'est des combattants. Donc, ils ont jusqu'à la mort. Jusqu'à la mort, ils ont combattant jusqu'à la mort. Attends, Kabila au loin na yo, Zoba Kanambe au loin na yo. Mais Bakotia congolais pour côté président. Il faut travailler kitoko. Il faut travailler kitoko côté. Toi no kakaboui. Toi ça no kakaboui. Tina suka la ope. Toi no kakaboui. Merci beaucoup. Message pour les Congolais, message pour les Congolais, surtout à Kinshasa, partout, à la Bisso. Message clé, Zanini. Bino va combattre à faux d'ici parce que Bino peut bayo carabino. Par rapport à combattre monsieur peut ba musika, Bino peut so bolobi bayo carabino. Message Zanini ba Congo, bayo ba na nicho makanga Congo, les autres ba sous position T. Tantôt koto ba kufi, tantôt ba kitenda rouge, tantôt ba besoin ba position T. Mais ça ni par rapport européen, c'est que beaucoup de combattre en Congo. Merci Yannick, merci de la question tout le monde. C'est pas là-bas la Congo. Pour évoluer. Vous avez beaucoup d'internet. Kabila Internet. Mais il évolue pendant qu'on compte en Okaka. Si le coup là-bas à Congo, la CPLI, le coup moi image mon Nathalie, pour l'excellent un jour on a qui va y emballer ni Yahweh Sala Kabila Koufa, Alanda Papa Naï. Vous comprenez? La CPLI qui a image de fort. Le coup peuple congolais à comprendre que le coup on a. Bobanga Mutute, bino secrétaire. Bino secrétaire Bobanga Mutute. Bana Changu, Bana Matete, Bana Yangaba, Bana Lemba, Bana Makala, Bana Mbinza, Bana Barumbu, Bana Bandal, Bana Kalamu, partout Bozali. Donc Bobanga te, na c'est pas image où on a botondi plus d'1 million de personnes, ba oui, on a un stade de Congo qui Yahweh Sala Kabila Koufa. Alors papa naï. Donc la félicité Bino, donc combat toi toujours ingeta, toi tu gagnes d'autres tikanate. Donc net ça tout royo so Kabila même chose dans désordre. Banakin, mto bukanate, to bunda tina suka. Donc ça peut avoir nous sommes quoi producteur, on met sa musique ah ouais bon. Soit disant on met sa musique ah ouais. On s'en revient de l'autre côté. On met sa musique. Vous avez un NGT, vous avez le côté bon, on a eu le salam à Cambo, donc sa famille n'a eu, pour le sa musique, au distrait peuple congolais, au distrait des combattants. Mitali Bino, mais Bino, bah musicien, oh yo, vous au distrait peuple congolais, na Libanda, na diaspora, na baï na yo Tchalamouana, na yo Ojibé Piana, na yo héritier, oh Werason, oh Fali Poupa, oh Kofi Olomide. Mitali Bino, je parle l'anglais one day, qu'on a one day. Quand des boyaka kaka, et aussi la beka one day, wana. So mon la kebiso lo salaka wale, tout ça sur le côté, mais one day wana au monde ko tika le pe bimbi ao. Ata yo ministre Congo ozo sala na Kabila. Balba la bino bo sala kate. Botika Kabila a travailler na gouvernement na yemoko. Bino ozo ko ta po la mbongo bentere na bino. So ozo na faux pas. Na mboko yo. So ozo na faux pas. Wa to eno yo ville. Oto jota na o Santon, Randbeck, toujours wapi. Ah, toi aussi là, non, papa. Merci beaucoup. Moi, je vais faire la fin de cette émission. Moi, le numéro de téléphone, moi, quelques mots, là-bas combattant, moi, message, là-bas producteur, ministère de l'OPC déjà, là-bas union, ça va ça là que non, musique et zone en la diaspora. Oh, nous sommes la musique et zone en la diaspora à Bololé. Pour nous, c'est la Bokecho Yambo, Azakuna, Commandant Isso, Ali.
pakafeli azali awa tozali soki oyeli biso zunguluke na makambo wana tokosila na yo moko otali baimage te oyo elekaki lobi na France otali yango te nolemta otali yango te na mituka etumbami oleta tumba mituka wana ntango soki bandeko so bacongolais bino baproducteur boyoka te bino mpe ya musicien bolobata moso bokosala yango jenda na bino bapesi yo lar ole no lar na yo oyi kaka na kobeta te me ole lar ole producteur lar ça va so ndenge wana me soki na volonté no oyebi ke nakake nobeta boya boso boyi te soko boyi te tokodil na yo from now till tokodil na yo. Merci beaucoup. Numéro de téléphone toka bwana yo solo contacter pakafeli na 073 42 83 24 9 na suka. Merci beaucoup, chers amis fidèles téléspectateurs de la www.congofrance.com. Nous sommes arrivés à l'apocalypse de cette émission. C'était votre émission Shot Sam avec votre humble serviteur Yannick Wenge, mon atona na kibonzambe à Makasi. Merci beaucoup, Nadane Sengo. Il y a un peu de Pakafeli, président de combattant. On a quand il faut décider de ça dit que Soya ou Keba, ça a été au lep Mama Pa ou Bandé Zalara. Merci beaucoup, dans le boss à Joël Pumba. Merci beaucoup, dans Jaurès Ndiko, les tout puissants messieurs les millionnaires combattants dans le monde qui est vraiment roi. Maman Sophie, na reine, maman na Médé. Merci beaucoup, na maman Mindouma, 0044, maman Nadine Malila, le docteur Alain Kombo. Merci beaucoup, c'est dit que tout coup. Sima ya caméra bozaka branché la Congo France besoin information la source nga zana pour na bino d'ici là portez-vous bien avec l'espoir de vous retrouver au prochain numéro. Ciao. Bye. Pakafeli.